Rafi Zongananda Koyeye Bienvenue sur votre émission www.mlcongonews.com. Oye mutape sainga ma chance ya kopesa nga première passerelle ya représenter na moment ya l'époque osali la mayo mo lati jamais sans toi ML. Bonjour, bonsoir chers internautes, bienvenue sur les... Bonjour et bonsoir mesdames et messieurs, na bana poto, na bana monde entier, ça dépend de l'heure à laquelle que vous suivez votre émission entre nous. C'est encore votre humble servante, Marianne Badim, autre Madi la Marseillaise, toujours na kata mlcongotv.com. Là, je tiens à remercier à ma boss, Lorraine Mbouka, la femme d'État, écran GA, très puissante, il n'y a pas de comme lui. Quand j'ai dit ma boss est très puissante, parce que la France a été déjà confirmée par lui-même. Mon boss Lorraine Mbouka, la femme d'État. Un grand merci à toutes les staffs qui me soutiennent depuis Europe. Là, je vois directement Jenny Play Fernandez na London, Moninga et Anna Freza, Balobi Mikolo Londres, Zane na Maboko na Bino. Pourquoi pas Christine Chakola Chocolate? Moi na Londres, solo Yoana, Get jus d'orange. Champion Yurika Lenga El Toro, champion Yurika Lenga El Toro, ceux qui n'ont pas bossé, c'est qui n'ont vu zéro Mikolo, France, ça m'a beaucoup, on va bien de Kaini Mikolo, France, ils vont bien au Boïka. Dès qu'à Ratolobara entre nous et la rabino, émission, bien au CP, la Kalelo, Tozana. PD nada yimoka lingato benga PD nada parce que abi eza identité na ye soko pesi mbote na nada alors bah donc il faut pas que ça PD parce que ça vraiment va jobité tozane on en peut déjà bonjour. Oui, bonjour ma copine, ma chérie, vraiment na sepi ma casse na mon nu en forme, c'est un gars bien. Merci beaucoup. Le lot sola moi mingi parce que nada za na ba news na yemoko o ya zo beta mikolo e pedi nada so ko ebisa biso ki pedi na yo botama nango to tango kolika ko landa batu nde bazaka ba pedi o lingi lelo ko ma pedi. En fait ngande na za boui parce que batu musu ba benga Canada oza PDT ba musu ba bina to za ka PD ba musu est-ce que za ka vraiment PD ndenge no ba boui. Bato boloba na doza mobali bamsu boba na doza mwasi nenge kana éclaircir binoké pour votre information bato bo comprenate mobali nda koma PD moi si soit nga koma mobali koma lesbienne dans ce moment ni nada boye boye ba ki ba parents ba botenga nde mususu na komi boye kokoma parce que eza réalité mokili nde toloba kana da femme mariée mère de 2 enfants mais divorcée pour mobali kin bazama kambo lengité et puis je tiens à rappeler mes copines au moins mobali ce copine oza fidèle oza kana mobali yaya oza le quoi télécommande so ka manipuler aussi ba pile à déposer on le quoi table qui au TV par voisin à manipuler tes commandes à sika alors moi c'est pas d'ascoka ah Kingasani Yaya Nandenga Mabete. Donc c'est ça. Merci beaucoup, Mireille Leka. Monté Macha Masunda, les leaders, PD Nada, ya lobby, moi si, à comme à lesbienne, mais au bas, n'a comme à PD. PD Nada, ceux qui babota kio, moi si, on a comme à lesbienne. Oui, en fait, nenga kozala ndengi mona batunio sauter ma copine, tu vois. So manzamba sale qui na bota moi si nenga comme lesbienne, ce qu'on a luki qui mobile. Ni ba botanga ko mobile na lukaki bo mwasi. Nzambe pasa linga kata. Na fanda mukebe mandefu ekoli aya. Nyoso kapunza la sabatu. Asa musta zambali onga pe na obinga pe tembeka na actualité. Erka no aussi émission na ok salon de coiffure. Faut mandefu ekweya. Na ozonga lisse. Bon mon ara penena na nenga lobi. Criminel faut na ba outillage au bandosela la batu ba crime. So lingi bosa la coup d'état il faut se préparer il faut besoin temps et le quoi banga na do erna obong sa fina ngana za boy na za mwasi faut na yeba ke no mande faut ekokola nzoto na ampe kuna faut toujours na betangu ka tonga po za ka ya olala nde abongo za na valium et là libel était meke wapi ngamo mkonzo tunazela nande nini ya nande nini ezaka ya olala bon libela était makam ko yeso oye siko oye ba rappeler que attendez na koma nga PD boy mais nazala mobile
nyonso yanga po yo moko bike maninde fu deje comme kola na mona pe lobi pe game suna nzela pe pede na dapa bambi mutu mbata na ndenga ki mobile uzalaka na mobile mais en réalité ke ndenge okomi ke pede nada eza na ndenge na yo olinga ke comme pede mama na yo alinga kayo kaka na ba faso wana to esalaka epasi aleka na nzela bobaloba tala mama wana bota mona ki moi mobile kitoko mais mobile ngo azalaka na pede. Ma copine, en fait, tellement tenu 3 questions à la fois. Na ba non o aliboso. Déjà surtout ninga so na fanda na fanda boso na yeba ke na mbali. Ya loko zo tuna ndoki. Ndo fandi bozo pumbwe na désert ozo loka boy mutaka. Est-ce que yeba ke nzamba existe? Il faut ndoki yeba. Faut yeba un peu de conscience quand même. Ozo yoka ya. Soto longwe wana nde ba parents na ba muna nga boy, il faut pas comprendre. Eza erreur à boulangerie. Lipe ko ma pe fouti. Le quoi lipo peut-être parce que il peut bien sika. C'est que bima fouti. Très fouti ma chérie. Très fouti nde parce que nde bakana kina docteur wa bouti mama ngai. Azele na zande mususu. Aloba ina da melelo na bakina do ko zana da koma homme série, na femme sérieuse. Et puis na linga ba jaba soumission mingi te parce qu'il y a na joie temps on peut ça mtuna na classe te. Na fande ambali na zana bota après na tanga susu. Et puis na tanga makasi na yo comme ministre na yo mona sous valeur ambalte. Na tanga ndambu yaya. Na comme ça na finance ça bana ba devant moi na ce que na devant za tata abino na poko so uti musala kabung kaka bongo ya on ba kinenti ngande na za boy so na ba ina compter ba tunyo so ba kamwa na da za mbali to mo so ngena compter bango lo kwa mbuma jamais na compter bango lilala jamais na compter bango citron rajouter faut pas ça ba likasu na ba mondongo parce qu'il y a certaines personnes ba comprendre na pas si ya Congolais kabe Congolais likola ko seka likola fa ne bi yo zom comme ça je sapina na master ko yoka ya merci beaucoup Jenny Play Fernandez pede nada aux alrape au kenrape église au considérape ba réunion de jeunesse au kenrape réunion de mamato au kenrape jeunesse. Ma copine, l'église c'est très important. L'église comme toute autre personne, place à serre na fandi au monde aboy bandimi so ba diacre so banan boyo non ceux qui t'entendent ceux qui t'entendent tellement parce que fan de c'est papa. Yo ndo kamoli village boy na cravate quand tu yokota lola yo na lola nga na mono. Muna boba tout so ba yaka o yeno lo yingo muna bokota no pelo late. Ya nga comme so ba fandi no bolelela nzambe mawana ye nzamba pesa bino lo bolukaka ya na fuka makana sama kola musali na nzambe na bandi ko lelela nzambe musali na nzamba ya tie micro ba yoka so na oloba na nzambe ni na yoki na osenga libala musali nzamba tira attention yoka libala yo obala tonde. C'est une bonne question ya onde pe musali nzamba ana mitunaki ok quand on nzambe yawe nzungu ezana mufinu kunango yawe yolobaki olalisaki Adam po bimisa Eve na kati musala nzamba o tirer ka attention quand tu olobanga Adam na ndeni na kyoza Adam na ndeni na kena Adam wapi Adam na kena wapi mi pas na biso nde bazalo kwa baba Adam biso nde kwa ba Eva na bika nzambe pesa mbali ya vina na lembi ko bima na mibali ya bato. Parce que comme bongo ya yo moi na fandi bonaoki camarade nanga neti ndoza par exemple camarade nanga Judith anamba le Faustin o mona bona tiki ba gunyo so miso nanga koma ka pas Faustin na camarade na commencer la mbande calcul ni to fandi bosko na se déshabiller mati pona nganda za boazo fina nga mbali abatu ya yo mona pe na suka simbi ne yote o yoka ya to souffra kande bo mona abiso bo ba calcul na fa net na ko na moni garçon mo ambinga nde to kenda ba aéroport anjili na moni sko garçon mo ambinga kitina aéroport no bakanda za bimba moto bandolia na mbanga aswanga mana mnoko etika na kati ya mnoko ne to fandi bo akatanga bilambata na miso abatu a manipuler ndali parce que nga mbali baza mali tene garçon mbala zwinga zwanga malukwa rwandais yesko congolais do bomanyoka oyoka opesanga ba bizo so swanga na ba matro zo tsanga ba manzaka na yoka mondro yende po ligotenga de to ligota ba démon église mais nada to zonga pai to kini pai to moni recevoir yaya kinga sani bongo pola obi et aka pour nous rappeler bana poto ki ba commune anezala ka banda bokenda botikango ka bongo ya to rappeler ka ba commune nada na mondi roza ka infidélité
Mais oui, nazaka infidélité. Pourquoi? Parce que ezaka bongo yaya atayumo vraiment. Et le quoi na mukala ndunda na simanda ukana même mukala bite comme obota na même mukala pondu na otika kana nga indeko nanga. Faut comme supi na obina liata mususu. Ezande mibali nde baboya rayo. Bina mbi mananzo to nanga tikali ka giboso na baye. Mibali nde baboya rayo parce que ozalaka mobali ata ba mati ba kiti oyebi kake nada aza mobali faluka mwasi. Yaya, en fait, nga na lobali kamo ki mobali na ki bo mwasi ba betela ngo sutolo te. Ya ekipa na ngo te nga na yebi makambu na oloba, makambu na oloba na yebi. Yaya nde to pesa na no exemple. Kasi muto ozwa peda yebi da nde peda zaka. Yo kanta obebe le pananga. So do moni muta temsi mwasi na nzia tantine excuser. Yeba banda ngo kala banze panote. So da muta temsi pede ya kanan. Se ka benga da ba peda yebi da kote ba lekela e pa ba pede. Oyo ka yemo ko yebi so yeba luka kasiti. Jamais le non là mais la plupart parce que quoi apprendre indépendant non ngalinga da bat ba expérience et so zoa et so bina masina e mais la plupart bato balinga bino bazalaka bata ba science oui bo bata mathématique science te ka na bata géographie to zoa na grossiste yaya obi bato kisi nde bazwa na pharmacie bata non na sens nini bato yo bazana kisi na bango ba science occulte bato balinga préféra mimi ka kozoba PD. Merci beaucoup batato bazana ba science bata ba science nyoso na pie bino mbote po sabino mais biso peto eshuaka ozo yoka na samba to ane biso to shomaka pour mweza komoni baba nini ya bat moteki kwanga kutaza kwanga moko mona afungoli kwanga molo kwa échantillon lo kwa ba biso so mi pali ba fandi batanda mba oyeba valeur na biso to mona mutu mwa kisi nzamba otinda mutakisa lekota kuna nada bimana nada po bato ba mona ke nada amwasi kasi yango na pe botika la kato zi idée changer na koma nango sambela mais etako bimena mutu na kisi okomaka neti donc mbilinga ka ndenge moko lobaka ba kiswa mpita na kiswa mpata yo moko mikomisa matete lemba ya na ndenge mabete omonde zabo ma copine ngandi na boy na lokwa ba pedi anate ngandi na boy na non esprit nanga nada no yemu kwa nada no na profondeur nada esprit da so na kutena papa mo a science ayaye bato sa featuringa ba science o ya ozwe pa na nga pe na ozwe pa na e ozo yoka jamais zo nga kenda kap yo mona ba vieux église poza pedo kanto nini catholique to mangembo boya ka bongunza bo sambelela nzambe oza vima obo eza vie ya ba professionnel mais on dirait nada obeta tolo na yo moko mingi eza ba mususu pe ba zozo mibali na yo molobaka na repété ngada yo ka na biso ma copine omoni muto azwa mobali nada amoina da kipeta leki ay bazu mukokoli ya mango na boaka ki déjà donc eza le quoi na boaka zu nango na otaleka na ba eza bat ba souffrir enga na boaka mukokoli muta weleli yango bo nzambe sunga ba o ba koma pelo kwa ngai ozo yoka ya parce que onga na olia na muto oboto la zate ka on assisi kolia na boaka nga bat bazwa ka ba prêt à jeter so da comme prêt à jeter da muta weleli na otaleka nzambe na ngai o muna pe mo mukokoli ya mango akelukila omungwa afi batandambo ba so ya nada olimbisa bato ba oliana zaka bon na doso ko yebisa biso nanu bana na yo o lobaka ke oza mère de deux enfants moi sino mobali obotaka bango avant koma kipede to na comprendre no te expliquer biso non. Merci beaucoup. Et ça question moi tout batu na ngar no bana da femme mariée mère de deux enfants mais divorcée pour mbala kin bazama kambo elengité au moins na femme mariée ya na bota obi pourquoi parce que ba tu faut ba yeba ke musala kipedo faut za na mo ba parapluie nettoyer langa il faut en avoir parasoleil obi pourquoi faut dans fandi il faut kota non internet totali google ba pede ba comme na niveau ni zo yo kanet nga na ebitu to a de pede ya na pede mo iboso na bangaka ya mba yende Canada papa ba Kardashian munda mi comme ça le quoi moi parce que yim dans le kinga le moins implice à part yenga nyoso batikali na osela ba milongo mais eza soué na ya boti abali abilelo comme ne pede eza soué na moka lobi mais yo eza soué te. Merci beaucoup ma copine na ngina biso lo mo boye omoni même pasteur Moïse Mbiye a embi lo mo bia saka na ngonga ngonga ya papa ba Kardashian eye esi da mi botelaki ozo yoka menga nada ngonga na ye yalo kwa mutu mususu mosala nzambe musu nzamba benga ebanda bo mwana yana musu nzamba bende abenga na kimukolo ngana lo kwa likabwa ki bo pede banda nga banda bo mwana
les le monde zamba pesanga ngo à cœur ouvert abi que non nada zwa likaboyo yum na moni ko parce que yaya monde tout ça boy surtout ça peut-être ma comme ça que nada yaka muto azo représenter ba criminel muto azo représenter ba boy ngas ko na ndenga lola yon bana les seuls et l'unique PD na okota lola mais sauf fani pepe yomoko oloba pe lo ka mibali que koloba mbali ezan et dépendre na ngote ma copine qu'on olobela lo ko mbali ni ngam de na fandi bona d'abord Simona ka très tendre obi mbali nanga anzo to mikie makasi mabetanga bambata na miso abato azo amamuna tato linga mbata ngamuna otana ba o masuno mumsusu na bina lamkeli mabena ko fine na sanzungu na ko fine côté loka basani mais kibo mosango ya efoza kana humilité na kana mikitisi azu pe mbata tato liso apie mkongo na bineti dikoso na zo libanga na teto mutu atiki kaka. Merci beaucoup à Wiville Massika, un privé personnel. Merci beaucoup à Serge Bola l'impresario. Serge Bola l'impresario. Pourquoi pas champion Yuri Kalenga El Toro, champion Yuri Kalenga. Tu peux un exemple. Il y a Netsinga Nadante Nazabo. Banda na mona champion Yuri Kalenga El Toro et champion Bouchaf. Na kuma sona monier kanani na kuma fanda iner. Non na lula mbandi na lula garçon anate. Oh. Au monde des abouya ma kofi abeta na sa kana fa beta na ba poitrine nanga. Bone lemba. Fo lemba ya lemba. Na mona ngunze manga mabele man tombo ndezanga na poitrine. Ya mangati. So na ekomite ya niveau za makasi. Et comme ka era ko fina ya. Ka mingi te ya ba olianga lokwa manga mu fude ezaka. Merci beaucoup à Serge Bola l'impresario et motomoko bien son bande la banda parce que na yebi la champion bi c'est d'Armbi azape na France je pense que mamona na champion Yuri Kalenga na PCP pour na yebi bango ya boxer na yebi susu nani bébé Rico Ben ya Barumbu champion Yuri pe mona Barumbu bango nyusu na PCP on bambote bele champion Yuri faut soit numéro 1 dato benganaka na mwasi Arobenga yo champion Yuri oyoki na daninga loba oza numéro na yo benga e sala e bien qui pendant na bimolong na lobande ka Yuri ko balaksa yo laksa sentir balaksa ko ngana na la eli na lipeka et simba te yang et simba te c'est simba te vraiment avec vraiment yo na munoro na yo soko bali champion Yuri Kalenga alingi yo est-ce que bon fanda bien na ndo betanga mbanyo so beta moi sine soka d'accord te bon no boya na obi na kindumba no zana ya ngas ko na za muninga soka Yuri ando beta mkomsusu na munika na zila akora linga abana na zia mkomsusu na okanga na zui zemi so nga beta likofi na s'exposer beti na libumu comme ça les bimi mwana ya banda ozela bimi tota so les panane parce que mbali basi ça kama ele bongo so za mbali beta kam ko zo azemi tikela libumu o tumbole ka zo tikela libumu ça c'est ofanda beti moi likofi zuna ba vata comme ça makile ponga na za na promacol na do réglaper so pa makila papa ndena boso na kanga bika lundi mardi so na soigner mingi omona col efungwami na ba te col na ngonze satana bambela ngo lipapa yaya na mona onze za sous normal te parce que moi c'est mes causes à bon tu ko lata otara ban génique ndé ya ban hygiénique na tsango na ndinga ndanini ngabisa mat ndinga stimi boy comme ça. Merci beaucoup, Mireille. Il est comme ma chambre Masunda. Il get jus d'orange, Christine Chaco. Une fois bing sanga na soirée moi za soirée bling ya mami bling na Londres a bing sanga na soirée ne yaya bazana Céline Zazi ka bato ba soirée isko Céline Zazi ezaka nini comme on dit ezaka barbecue ya retrouvailles. Si comme ma copine tokutana kabuna lata bling kande za kaka luyenge or que ba période nange kokaki kaka en pleine kande na osaba ni nota bo bat bakumutala na ba otanga na ba ndeni na soirée le na succès makasi bo so na l'équipe batunyo so misuka epa na kona lata ipembe so na l'équipe mo bat bakumulu bana matoyi ngamu no binono ba nada biso ba succès to komino nataka mama mo bo benga pembeni mwana nka mwasi yaka nde ba otalo mingi bo pantalon etaché na sima na régla ya na miswa bat na bimi lo ko film moko aza propreté parce que na ibaité yobi ka ba cycle na bisoti et sota ana ibate linga obeta bala basket toni ko sota à tout moment so lelo écoute les 20 comme on écoute les 100 comme on a les 200 comme on a les 300. Merci beaucoup maman Lolo nadaye abi maman Lolo abi asepelaka no lo baraki swampata naki qui swampala na qui swampila ilinga ko lakisani yeza lokozo tuna nani osopima na kata kunda kota na loba nini mutu amta bombe loko na ye ya tangaka obi ya tangaka
Eh, niveau ba okangela batu likambo wana ndio nanga moi, c'est éviter. Eh, ngana otuna kiswampata. Ngana otuna kiswampata. Obangi yakuna ngando moneli otuna. Ndeka ba bomba ngapela. Ngape niveau na okangisa batu likambo kiswampalo. So tuninga mingi la police ekokota. To sauter. À part ça yaya. Siko bana o bazaka pa na yoto et pas papa bango. Mona mako ya mwasi aze pa tata na ye ya mobali ntai pa nanga. Pona nino tika ki mwasi aza pa na ote mo mbala ke papa. Non ya mwasi da na omona za dans les bons. Ko ya mobali na mona ki ndika na ba signe moi bien te. A comme so fandi mo lo ba otsaka mo ba manzaka boyer mo mona bitaka ba zo denda. Na ese da mo nanga. So ngo yoksa asoni mama no ko ma pedi na ko empoisonner yo. Non, ma copine. Yo quand tu as boyé, ce qui vraiment yo za boulangerie no li pa mon ko bimi fouti. Yo linga saki ya mapa nyonso ya ba farine nyonso bimaka fouti. Ya lo kwanga yo si famille so yo quand génération na ngamba ba tous ba koma ba PD. Si to koma ba PD ngo kombi. Ongi ngana ba na ba descendance na to koma wela mibali, non? Ngada ndé na PD ba ya mpel ba tika mibali quand même. Non, ko ku to e diminuer yo linga na ba sa suna ba na ngana ba nga ba ko koma ba PD te. Ngande na boy déjà ko koma PD zo la sa maman na nga ba batelanga bien te. Bon moi no botia okoma pédophile pour tal. Ça c'est ma musuma koma ta soda zunga ma ça c'est pigeon dans la lipongi. Mais pédé nada on dirait commune au fandi na bandal la plupart ba garçons bazalaka ba pédé pour la nuit. Ya. Ils ont le quoi ndé sur le baka cherchons après tout avant tout cherchons les royaumes des cieux. Azo oui la qui pédé y ba ali fait le za. Ya na batumsu baza appeler aux apédé le quoi babiso banada to beti lango tolo. Ya na batumsu ba okoma ba pédé pour na Olanda babiso. Oye ba rappel qu'elle fait le zali. Elle fait le za ya banzambe na ba satana kuna kati na salango. Ya le ko tu nango ba pe qu'intéressé bo inter yanga. Si yam ko nango so mundabi so ki nanya kufa. Ozo yoka. Kande li fait le satana lola ya tanzambe mutu na mtabi lo connaît photo avant to kotongo photo répondre na ba critère na ye yeso abia avokota lola il faut ça mo centre satana bi faut sumuka mingi mundabi abaki faut za na mbongo ngapena dana abia vana ki de so kwa petambe etambole nanga kam te ko justifier mais yo ndongo yebi ke oza PD sort no eza kandeni ya sort nanga eza libala na bala yawe nangu ya na bota libala molimo aseliba ekwe ya to komo lila kabo nzamba fungwa kabanzila afungwa kabanzila ya ozala pe na relation na famille et na les Kardashians. Ah oui natala bango nyonso na internet national bien bango nyonso. Ah oui. Et puis bango nyonso en fait mutu na mutaza na ebali na batu na ndenge na bango ngante na abuna za nga mama social. Na appel donc kalamingi tan makamba ba députation zo pendant pe na ko bima pe ma député. On dirait bon beta c'était le kamba PD na yo pe na 4 ans. Eh non. En fait tout le monde est abouillé. Déjà nga na agro-système. Nga na agro-système makamsusu nga na tala ngoti parce que so bat musu ba olo makamsusu mona nada dato sula nada e puna na nyoyo. Nada ya ba PD. Si ba PD ba comme belé. So kotika na YouTube komika PD grossiste nga nada na bimi so ba PD détaillant. Omona bilinga ba PD mo na mo elingi mabelo kwa za na lisumu. Musu elingi mabelo kwa za ka ndoki na désert. Musu elingi mabelo kwa za muyibi. Musu elingi mabelo bana mo ba bilingi ba bima ebelé so komika PD na YouTube. Ozo yoka bana na so bazo finga ba ngamona benga bo fingi ba no bien baza salité makasi bo yoksa musalo soni musalo biso to tselango ba propriété musalo to se sacrifier pour na ngome mutu so comment ne PD ce qu'on a da bozala pe na ba vote entre bino président député nani jusqu'on na kati ba PD nyonso kini yozala nani. Merci beaucoup. En fait na ba PD nyonso kini maman présidente ba PD nyonso kini ya poto maman présidente tota la richesse. Oh on a nié pour voter. Té, autorité, on bin la guichet c'est bon on a de tout na dozana. Comment on a dozana. Nyonso ya poto ya mbo api la richesse. Ngana lokwa pa Nelson Mandela na fanza ba président so ba na ba problème. Kasi te Nelson Mandela mta fanza Kabila le père na Mobutu. Bo wela nini? Li kamni bwana nte ba biso banada. C'est que fandi s'appelle la richesse ne c'est autre. Non ba na ba problème te ça va. Ma présidente gère bien déjà. Mais on dirait bien on a la duchesse pour ça qui n'a pas guerre moi bondo lobela. Au fingi la duchesse pas lobina yo. En fait jusqu'à présent on reconnaître en parce que guerre mon qu'on a bieza et ça guerre na biso RDC na ba Rwanda il paraîtrait ba luka ba kota ndeto linka ba kota teto zo banga. Mais ba guerre mususu na tiango non kate. Ya so guerre nango yo kandi na betela ngo tang. Eh guerre na fanda boy.
Si vous avez une vidéo, pour nga na zakaso na le kamna mutu ya na oza agiter moko yo moko to kamwa. Et pour pédé musu to soana bon na putu na pesi ba mbote na ba yana musu ba pédé ba kola ménopause ces zoa bango na pesi ba mbote pour musu ba fandi na ndako eh. Ya so to sali le mot to sala ya réunion ba pédé bo muna ba pédé musu niveau ba kolela. Sala rapé ba réunion. Bien sûr. Mais faut tout là que ça va pédé musu parce que bazo ya musalango o muna kutsoke we so pangsa no tinsima mo bandi da ki pédé. Or que place à visite ezaka akuna. Ah oui, hein? Tu expliques à Pédé que non, côté n'a d'écouter au tap propre. Ou que bamisi bo yimbe lo que pesa kombongo tiango soin. Tu connais la pesa bino maté ya wana. Non, eza na ba recherche net ngande na zaboye nga Nelson Mandela, Mrs Elliot. Nga za ko Miss Elliot ya. Na lo ko Nelson Mandela lo ko Miss Elliot na kenda ba recherche. O muna pe mutu na mutu pesa za mo ba recherche pour tout éduquer pe bana biso. Vous allez rappeler na ba problème entre bino na bino ba yepe ba yebiso pe problème ngo. Oui. Et nettement on a besoin de camingi ta autos à la commune pilpila mon pied ba autos on a pas problème na keba non ba pédé ba on parler na fandi say ba on obino pas en déconnant moi si ce qui le peut-être qu'il y a zuli bala ils appellent sengo na biso parce que to ma puta ba opesa biso mon ba pédé ba on a pas problème hein so ba bing biso to se conseiller à kaka il faut ce qu'on pédé sur son appelé pour l'empailler pour te à l'aise benga kai moi si faut ébisser de connaître moi c'est to fandi c'est déjà la famille ozo yoka mon bali ko mona na yo zuye ko kantate ko zu mon bali muninga tikali na chèque lo pe muninga ko bala c'est ça parce que PD nada tout le long de na moni boy est-ce que ça ma belle tout ezani ma chérie on ngena lo ba PD ni se faut ba consulter peut-être Google ba kota na ba YouTube ozo yoka la technologie zo évolue et peut-être que mon bali ba comment longole pe nini yo ba longole pe nini ba tiepi nini yo ngakuna dana selanga tika na photo kando tala boyo muna etelema atelo te buja te tika ka lo kwa photo elo kwa bakabelo $1 million na photo atoza ampia ko zwango te elo kwa nga donc so moni ki mobile na betango carré elo côté elo kwa photo na kanga na studio mangebi pas na photo ba yebi studio mangebi za kwa photo na zona studio mangebi donc otango ku kate. Bien sûr. C'est que technologie changé en dernier yoba. Bah ça n'engage pas. Il y a un autre qui à part papa il y a Kardashian nga makamyo so bomona. Ndena na bande na likolo ba sengi nte cher. Pamela Moussa ça a beaucoup dépensé pour que je sois comme ça. Pamela Moussa ça yo zo entêté nada combien que na ba Brésil ba sala boy ba poitrine na ba tsa ba si boy. Pamela Moussa ça binonga na kol na botami na kin mais na kol na poto. Déjà mentalité na ngeza évolué. Surtout moni même moi na aligné nzelo to sali to aider na comme na nzela comme ça ma bena malamu. De plus en plus on pousse na yemo ko comprendre le kwanga yango baluba bana mayele le ko ba Pamela Moussa ça wana ba la grande muluba moi mukusa nzela linu ba malheureuse la congolaise ba Willy Moucheni baluba ka ba peksa muto alinga kende mais aussi akenda ba conseiller qui encore au faina ngwendo ofanda ka malamu po ba inconvénients ba pede musu ba kufa ba simé pour le kande ka ba mbal ba ka ba tiki semence na bango yoka yo moko okompeso fandi bona simezo pour la et pour les autres pour la au complet fait na miso abatu yaya moi sur le mot pour les il y a la réalité ça na vie ya on to lingara so PD au komi PD photo bindu ko ta ba relation a bien za na mo ba relation au sur le mot ba kabela kao parce que aux a PD muninga no mbala zio na sima herbe aussi ça bona libumuli atakwanga te au monto miloki au ko fanda ka le mo bimi okwe okufi parce que elo ko za te na libu on fait ko ta na quelque chose. Mais la plupart bino ba PD bo kufa kaka mai bando ebima bino na se omona bo poli bo mi seba solo siko yo bona ekomela otosela ndeni non na banga ngote mai ko obima nga ya baloba kulo c'est la vie so mai ebima ngebima non na mona mai on to yo ka peka mai on na sango non banga mai ngote ndo na moi c'est que yo sela ba kisi mais oui kasi propriétaire moi cité yende za bunde on après ba période danga na c'est la balingette ba nini ba désinfectant comme belé ngana moi si mon a très propre et puis so lingo yeba yayo tuna mi balio babimananga balti banani obeta kaka tolo ba mi balio yanga est-ce que do bima pela ba pasteur en fait ba pasteur non na bimana bango te me ba bimana ba camarade nanga pourquoi pas yo na banga ya yata yo moto kwisa na ba batu pamba boto kota tina ba sali mo sali so lingo kweya mi kwela côté msuna mona parce que ngana ba mkwasuka nzamba ko limbisanga moi je suis sage ma copine naza no sama kamsuna ba koto manzamba obendanga lito ina beta karakoto parce que quand des pasteurs a gunde koto mouvance azagu des députés azagu quand des pasteurs aza honoré des ba députés baza honoré je peux toutefois changer les chemins c'est ça
Souvent ba camarades non de ba mana ba passer bongo. Au plus ça un conseil. Napesa bango conseil ba copine nanga bobetelanga no masolo napesa bango conseil tina lukana yeba. Keko keli kimpina mosali za kanteni parce que ba payen to yeba za brutalité ce que ya ba sali. Za kantenge nini? Bo fungwa no mate ya ba bandio na ba verset biblique to ba kenda ka lokwa mutu nyonso. Faut yeba bandona ba si bo silikate bo mona pe moi si mabete découvertes importantes. Découvertes importantes. Eh nani comme ni kunani ya mutakima mbango ta so Yesu asekwi vraiment so Yesu azana kati ya libanga kuna upa aluka yeba toma wano yoka aluka yeba moni aluka babatu mususu mutu mususu azamoni mwasi atemi amoni pede mazui na opede parce que ebike suka bimada na Georgette akobi mapelo bina Rosa mais ba pede ba rare Bozana zuwa makasi. mais bien sûr ya yo yebite tozanga zuwa so lingo yeba na mukili mombo sambo obeba linga moi sape linga mbala pede ngando zaka erwana ba camarade no nando belela iya nandeni no mana mbali nanga nga pede yo wela nanga yo beta atolo ko amwa sit ndeni yo wela nanga pede surtout côté nando kumsa ki pede akapo yo so so Wani yo moko lingaka ko mimalisa ko yo kasoni te ya monde yo za mwasi ngande na abwe na pede sikoso to weli mobali na yo so so nando ba baninga no basi yo ko wela na ba to wela nanga pede mobile na pesa asima penani kate ya na bando expliquer no mabe na biso ba pede na miso abato kote no muna ndo tika to lekana nani oyoka biso kote no muna ndo beto kaso na muni ko fandi kote bato ba ebe na ndo ba nde kwa mwasi donc yo ma yo sepeli yo wela mobile na ngam na pia asima oyoka ndi na obebe sa réputation so yo mozana ba camarade no ba biso ya tika garçon ana niveau zo sambwela et puis na opia mkongo batatika ko pia au conseil tika mbali ya pede munda bana pede wana ada na bali sum don oko kate ya donc yo moye ba ke fuzana lisumu ya kasi nzamba ya kapona biso solution ezate mais yeso yo sani na mboko kanda des autres boy dollar et comme $10 na 15,000 yeso ya akosani yeso ya kapona biso batama yeso ya pona makamto apa mbate. Merci beaucoup Garda Arnold Mukendi papa na Liliana pourquoi pas Jike ah oui écoute ngamona likama mandefo ezaka nzamba sala repoto yo kasoni pour la rappeler biso ka ke bo amibali ata na sali fier mona mandefo zo pusana nini bo nyoso ka po sopanga jamais na sopana quand de na aussi ça na ke salon de coiffure croc obinzema onyame croc nde na sango oya solo nde na okeka bo onyame croc na mon dirait ou melipe mais non au fait nanga nini nanga na ça non pe pas tout ça banada yo ndo boso kolisi mandefo za mabe oza fo chéri na bise bambuzi ya community mandefo ekola pouvez pas on a mandé vous montez que na kindeza kabu na kimandefu na abu na cameraman na pour ton information aya bo teto ke pas itozo ngepet parce que ye monda za bo aza surpris yo quand ye soir a ebise moyibi tozana na paradis moyibi asenga ki a surprendre pekara na ba mama Maria na se ba Yesu bilonyo zolo ba wana miyibi Yesu a beti da eza kabu vous peggy ozoyoka na dazo koela déjà vous tozana le na paradis na 3e chambre tout ça passage à Charles. Merci beaucoup maître Patou Momba pourquoi pas Batumingo Balingarangai il vient ici m'a depuis États-Unis Monique Misenga maman na Aliston Bambote na yango wana na moni lisusu Christine Chaco la chocolate moi na Londres solo pourquoi pas Jenny Play Fernandez na London Moninga la reine Anastella Fraser maman na Marcelo bato c'était bango banani bakotosa champion Yuri Kalenga El Toro balobi yonde mikolo yo plus que boika Yuri Kalenga plus que boika Serge Bola l'impresario je reste Peugeot papa du square batunyo so balandaka ngai bambote na bino yangwana atozaka na pede nada yepe alinga pesa mo ba dédicace na bato balingaka malolo la reine mbuka bayiba ginyoso me batikela biso ka présence to kodondo ra atisuka to jali pede nada so ko beta moi batuno balingaka yo mingi o boka vraiment wa dédicace. Merci beaucoup. Nanga lo bakala biso banada na kata ba Kinshasa, biso na banada na kata ba Congo encore to bimi ba congolais to comme on dirait sujet insulte. Nous sommes fandi o enga na français, surtout nini bo enga na nini bo mais biso ba congolais oyo. Kande to zaka biso ba congolais mutotondi sipoto to kende to tambolaka. Yango mona ba papi no ba américain bazana Mark Tyson biso sko to bimi champion Yuri Kalenga. Les Tyson d'Afrique quand des abos champions quand ngam na confirmé.
ce qu'on champion va sentir kili champion comment sur la type pantalon dit non mon a sentir un champion du monde parce que a va sentir rebelle au moins a sentir un champion du monde quand c'était un combat ça va j'en ai tellement beaucoup surtout les français à comment le français champion yoto excitanga solo ba nandenga mabete champion Yuri Kalenga na peso mbote sikoza Cédar Kao maître Cibor Hervé ba maître Nion son Afrique du Sud ba maître Diego ba maître Belhomme ba maître Poison ba maître Nion so ba maître ba ebele ba Juventus ba tout Nion so ba maître Juve bino Nion so na Afrique du Sud na peso bino ba mbote to aka na bino très fâché na France na peso ba mbote maître Chuchu Debord na peso bino Nion so ba mbote ba Nion so bolinga anada nani susu maître il va mettre Belenga nada ou mettre moi ça bata makasi yana yango za matumbo lipo ebi ko za sima no ba mettre na ba mettre na kitika poto lelo o mona ba mettre ba be wana ya Paris mettre baba ya nem ta yenada intouchable attends on a 7e bureau ya son na miso bat maintenant on se retrouver quand na mbetu ndengi mo na premier bureau. Et ça, mais oui, c'est ça. Na kobi mananga 28e bureau. Na meta o mata kanta mata pas premier bureau. Quand ça le bani trop likolo. Likolo piana da bise pose à 20e bureau. Monoko. Merci beaucoup Nada, mot de la fin. Merci beaucoup mot de la fin nanga ya. Je tiens d'abord à saluer moi très rapidement Jenny Play de Fernandez Talakaka. Jenny Play Fernandez et babi na London wana neti Jenny Play. Moi c'est mon kito makasi asola kito makasi ya on a raisonné makamba ba kinga boye na denga ba bete Jenny Play et balbika Fernandez Kandezaka moninga ya la reine Anastella Fraser neti siko batloka ba Anastella biki non nga Anastella Fraser moninga ya Jenny Play Fernandez na benga sko nada différence c'est ba code te ya mutu musa ko bengo nada osapi kata makamni so zwa o sala zwa papier zwa bic comment code yo après ça ta 28 chiffres kende zwa $20 moi on essaie ya pas no pia ta chiffre mon côté 20 c'est un bon qui ma 4 mais ba Jenny Play ya na so ba bengo za osep ya surtout ba patinda code mbongo mukie ta ba code mais Baptiste Kuba, ça va, on a perçu un chiffre belleton. On a comme 28, 49, 50, 69, 2828. On dit numéro où il y a 10 personnes à téléphone. Or, il y a qu'à partir de l'eau 15. Et puis, il y a pas très, pas en rigueur. Alors, na kati on sala boy pona yo rebi ki o déranger ngami ba mabanga no salinga bien o sani o ya na on dirait bimisi fois na wana e kaka nazana ngoti nazana voix il y a comme ça il y a Will Michel Epsinga na dans l'auto sola non te ba sola na mitali o yoki pour ko yela encore te moi si boy na bi malembe papa naza bongo o doba le kwa mbai na bi ya Willy bonjour Epsinga boy na obenga depuis na pio le roté na bi na raté mbongo na ndeni na raisonner mo dogo barambwa na raisonner redi à Miss FC ya Willy ndeni o bi ka bandi mama Jenny Play Fernandez yoka suka ya yaka na ndenge za kaka ndenge qui sont pas là qui sont pila et na opesa ka mbote susu na Nancy Kousseuluka ya Willy Moucheni Marie-Loris la Congolaise Kandé Alaka Trésor Loi la babi ONG il y a Trésor Loi là ONG na isa différentes ils ont des mots na ba ONG qui sont pas là qui sont pila OK bo 5 biloko ba tuli banda erbo yo libo pesa ba na odisa kalo so ba kabeli bino tezi no mo bo pesa kalo so moko o bana na ba kabola ndam ndam mais Trésor Loi lo zo mbongo na mutoki na betela bali il y a des personnes vraiment à féliciter hein. Nancy Lovely, oyo comme kamna oloba. Pour féliciter Trésor Lola, pour sakaye, ma kamni nyo simba parce que tu as nzambe liboso. Et puis ba Djogo na biso el kwa keba no autobala. Djogo na biso keba no. Vraiment na souhaité ba bon mariage, encore mariage c'est l'équipe pour fanda bien na moi sina onga pe na obonde la ka nzambe na mawana pesa nga joueur nanga. Ata beta na ki soit pas l'équipe asimanda, abeta ka na mona ke le kwa keba no. Ba tu nyonso et puis nani joueur na biso nani kaba nani comment nani joueur Kabananga Djogo nanga Kabananga ya Nyo Kabananga na so na tan kombo no mona excitenga na subiye na ndenga mabete Junior Kabananga batu nyoso ba Djogo na biso nyoso et puis mtatile biso début onani Cédric Bakambu Cédric Ndezabo moninga so ba toke mo hôpital ba longola ba matrice ba trompe boy po yo tsa ba bien je vais me sacrifier papa so yeso to yeba na te yeso akufa pona biso ne kluse bonga natala ko tila biso bito ganyaka. Merci beaucoup Nada, numéro de téléphone na yo numéro de téléphone Pamela Moussa Barbie la grande avant de donner mon numéro Pamela Moussa Barbie la grande plus que toi c'est la mort qui va oser ya osama kambu pona nada oyo salaka Barbie wa kitoma kasi ngam na yebi wana mboma kasi
ngam na yebi makambo nyonso ya malamu makasi ngam na yebi epuis rendez-vous na ngai no na lola parce que bato malambo ebaumela te na mokili oyo napesi susu numéro na ngai téléphone ya botika na bwaka ataka yo kota na mito gagner ba vie na biso kota numéro ya téléphone nenga na mi bongisa ya so na opesa numéro ya téléphone za sexy po bato nyonso neti ba champion Yuri wana ba wela biso ka ba era boye ba Jenny Play na Fernandez wana ba wela biso ka boye Jenny tande kona mo si ya nte na lo ba boye na yo konzenga mu konzida non c'est le moins bongi nada na assurance pour na lo ba Jenny Play Fernandez ni on a téléphone plus de 143 89 63 211 91 donc plus de 100 89 63 211 91 s'il vous plaît bataba félicitations na batato pesa na bambote na batana d'abord kabiso bobenganga lelote hein non ça bino mais batako kaba bobenganga déjà tout de suite sur le tali Mireille Leka motema chama sundala ndako petro Mireille Leka motema ya chama sunda babi benganga ma copine parce que sola bien dana yoka yoka maso nao moi so bando tanga makila na fima Yesu il paraît que yom to sombela kai ba roba sika parce que Yesu abikisi ba roba na kalizala kaka yom to lobaka yaka kazoma quelque chose bonga na do po edenga na ke bakata pour non ya boko tizenga dans le kana zonga na mbai vio pasi baninga ba pia bezonga na pia na sima po ani botanga le chef de la classe bon. Merci beaucoup PD Nada binomo boyomoni PD Nada un grand merci à celui qu'on appelle The King Freeman Martial le grand gestionnaire du Paris pourquoi pas Serge Bola l'impresario Serge Bola l'impresario moninga ya Jires Peugeot papa disquarek Serge Bola l'impresario Jenny Play Fernandez na London moninga ya la reine Anastella Fraser babi Mikolo Londres ndeza maboko na bino Christine Chaco la chocolate mon Londres solo Iget jus d'orange mon à Paris donc babi Mikolo champion Eureka Lengande Tembe otie boye batie boye likofia boyika pourquoi pas celui qu'on appelle Aminata Meta Mbouy Mama ya offerte et Deborah sans oublier privé personnel Wivine Masika Masitote mon aina ya solo muto azaki sima ya caméra vous peggy la bossa note bambote belé Jigel Mangana bambote belé tokutani na numéro ya na PD Nada bye. Zonga nandako yeye Bienvenue sur votre émission www.mlcongonews.com. Oye mutapesa inga ma chance ya kopesa nga première passerelle ya représenter na moment ya l'époque au sali la ma yo mo lati jamais sans toi ML. Bonjour, bonsoir chers internautes, bienvenue sur les